Olobi nini? Soki obali mwasi ya Apolo awa, soki ozalaki na 10 kilo, okokoma 25 kilo. Soki ozalaki na 50, 100 awa. Papa, bamama Polo nde balesaka mibali malamu. Ozomona mpe mobali azolia, azosanti mpena ke oyo table mwasi mobali azolia kitoko na elengi. Merci beaucoup, bandeko wana bamoni ete nakolia. Olobi nini? Biso otekaka gene. Wapi agene na meka? Yango. Nga mekisanga gene awa ebebebeba. Oyo ya gene ya biso ya mboka. Oyo ya mboka, oyo ya biso bangombe ya bangala, agene. Mama sepeli. Papa mpenza asepeli, bopekiliki ya bokungu mpenza, papa mpenza bozongi meka. Nameka nano, bandeko nakolia. Mobali akoma mpena mobali, aliaka. Bobi nini? Mobali mpenza, ba babenge mobali mpenza. Mobali na ndenge nini? Bopikiliki babokundu. Ezalaka wapi? Na nzoto na ngadiadi. Mama, olobi nini awa mwako buche? Olobi nini? Biloko oyo mbinzo mayebo epesaka mobali bopikiliki bwa nzoto bwa bokundu. Balobi ete marché ya Polo, tosomba awa, baobi yaka okolia biloko. Olobi nini, mama? Mbinzo oyo mpenza oyo, soki ozolia yango, santé na yo ekozala ndenge nini? Ekozala ngai kosi. Mama, olobi nini? Elongi moto aoloba wana, omoni elongi ya moto ya malonga, aza kuluna na butu, asali kuluna na moi ya ye na libongo, ozoyoka? Tolinganaka na libongo oyo te, ele libongo. Omoni bango, yoka, yoka, ozoyeba koloba te. Bango siko baboyi biso. Osala nini? Tosala kopi na biso ya komema nako commission na kiporter. Yango nde bango bazoboya, balingi ke biso kokóma bakuluna lokola bana na bango nde bakataka bato basaki kuna. Biso osalaka te, totika bamboka, toyaka nde koluka. Toza na basi na bana, bango bateka babiloko na bango, toboyi te. Nani yango bayibi ye ata mbisi awa mpo na biso? Taki eloko ya mabe kozwa bino. Omoni, moboti ya moninga ali be moboti na yo, ezali bongo no. Bosi oyo ifo botosaka bamama, boluka mwaye. Bino bokofinga babêtises. Mama, olobi nini? Olobi nini, mama? Bafinga biso liboro, bafingi biso bandoki. Bamama wenze oyo tokutaka bango bamitema mabe, bamama malamu mpe bazali. Toyibaka te, toluka mbongo na pasi. Commission eza partout, ekóma na libongo, kosima bana bato na banzoto ya mibali, koboma bana bato. Mpona yango bande basimi na nzoto? Bamama ya wenze oyo. Basimi na nzoto ya mibali? Basimaka biso na banzoto ya mibali, koboma biso. Ya biso yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, moninga na ngai ya motema. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika. Matono mingi, bandeko balandi ya biso podcast télévision. Bomoni ete tozali awa na bino na wenze ya Apollo. Bomoni ete wenze ya Apollo ezali na makambo ebele, makambo ebele kitoko, bilia kitoko ndenge eza kotekama, makambo ya kitoko moko. Eloko oyo kolakisa nanu bandeko bamona mwa vangu ya wenze ya Apollo. Bomoni ete tozali awa na wenze ya Apollo, bamama bakoloba mosani, bakoteka biloko nini ezali awa na wenze ya Apollo, baprix ya biloko. Bomoni ete biloko ya bio bio ndenge ezali awa, bamama bakoloba. Napesi merci mingi. Na boss Roni Malundama, Joking Malundama, Yannick Malundama, bandeko ebele oyo tobolandaka chef Nzamba Nzamba na chaîne na biso ya biso podcast télévision. Bomoni ete tokosola na bamama, tozali awa na bino. Na bosi ete babone nyonso tu baoyo tobolandaka, toza na bino ensemble, toza na bino elongo, kimia na mabota na bino. Bandeko, tozali wana, bakimi ebele ebele makasi, mais tozocontinuer. Botala ete bamama ndenge ete bazali kosola na bango, nde tozosola na bango biloko ete ndenge bazali koteka, ndenge ete eza kokende. Et puis batracasserie ete balobi ete mingimingi ete bajeune bali mpenza mpenza kotungisa bango, makambo mpenza mpenza ebele. Tolanda nde tokozonga na masolo na biso. Merci. Ya suki ezaki batika biso papa, po moyen eza te. Mboka kala toyebaki bapapa bazolamuka na ntongo, bazokende koluka. Biso mama totikala kobokola, kotala bana, kobongisa ndako. Mais lelo ezala su bongo te. Mama azolamuka 4, papa na mbeto, akatisi papa, ye wana akiti, azokende. Balobi awa na wenze ya Polo bamabala nde ezali awa, bamabala etondi awa ebele awa na wenze ya Polo. Soki nakosi? Soki ozalaki na 3 kilo, okokoma 10 kilo. Olobi nini? Soki obali mwasi ya Apolo awa, soki ozalaki na 10 kilo, okokoma 25 kilo. Soki ozalaki na 50, 100 awa. Papa, bamama Polo nde balesaka mibali malamu. Ozomona mpe mobali azolia, azosentir mpenza ke oyo table mwasi, mobali azolia kitoko na elengi. Merci beaucoup bandeko wana. Bamoni ete nakolia. Olobi nini? Biso otekaka gene. Wapi gene na meka? Yango. Nga mekisanga gene awa ebebebeba. Oyo ya gene ya biso ya mboka. Oyo wapi chanon? Ya mboka oyo ya biso, bangombe ya bangala, agene. Yango mama sepeli. Papa mpenza asepeli, bopekiliki ya bokungu mpenza, papa mpenza bozongi. Oyo agene mpenza ya biso mpenza, agene oyo ya biso ya mboka, yango oyo oyoki yango ndenge eza, oyo ya biso ya mboka mpenza. Oyo ya mboka oyo boye ebeti mwa mélange te? Te, oyo ya biso ya seki ya mboka, ezowuta na balinye, eye awa toteki, balamba yango na bambu na masangu na fufu. Totutaka masangu, totuti fufu, totuli yango, elali mikolo 7, tolambi yango na bambu, ekiti ala, ebimi bagene oyo tomeli, yango nde tozobokola bana. Merci beaucoup bandeko, tozawa. Olobi ni mama? Ongadia bopikiliki nameka nano bandeko. Mobali akoma pena mobali. Bobi nini? Mobali pena, ba babenge mobali mpenza. Mobali na ndenge nini? Bopikiliki babokundu. Ezalaka wapi? Na nzoto na ngadiadi. Mama, olobi nini awa? Mwako buche, olobi nini? Biloko oyo mbinzo mayebo epesaka mobali bopikiliki bwa nzoto bwa bokundu. Balobi ete marché ya Polo, tosomba awa, baobi yaka okolia biloko. Olobi nini mama? Mbinzo oyo mpenza oyo, soki ozolia yango, santé na yo ekozala ndenge nini? Ekozala? Ngai mbinzo yango oyo mpe ndenge eza boye, ngai. Santé ekozala kaka lekeleke. Mama yanga moyo bawa awa mboyo mama. Bonjour papa na ngai, toza bien. Biso toza na Polo, tozoteka biloko eza bio. Toteka bamayebo ya matoi, mayebo ya pembe, mbika oyo ya maboko, mbika oyo ya monoko, bapilipili, bacrevettes, mbinzo, mbika oyo banika, pilipili, nguba ya mobesu. Donc soki olingi ozala na santé ya bien, il faut oliaka babiloko oyo. Donc biloko nde ezalaka be bien? Yango nde ezalaka bien. Oyo ezosilisa prostate, mbika oyo, yango. Wana tozali awa na wenze ya Polo. Bomoni ete ndenge bamama bazali awa na wenze ya Polo kitoko. Balobi ete kota, somba biloko, ezali na moins cher. Ezali awa, tozokende awa, tozosola mpe na bamama awa. Balobi ete awa na Polo mabala eza kozonga kitoko, mabala ezongi elengi. Bopi yanzo. Mbote mama. Ah papa, awa na Polo mabala eza nango ebele. Ezali ebele. Mabala lokwani? Mabala kaka. Nopo kota libala? Ngai nabala déjà, ngai aza déjà na libala na ngai. Bon, sikoyo bato oyo mpe abala te, koya na Polo, atie mesa, azwi libala? Bato badiembela baza na bango. Oyo ya aza ya posa libala, diembela, azwi libala na ye. Oloba nini na wenza Polo? Bandeko bakolanda biso, bilia ya kitoko ezali awa. Ndeti biso totekaka masanga, tozomona biso totekaka na biso agene, bamama na biso batekaka mbinzo. A totekaka, donc wenze etekaka biloko ya mboka. A totekaka biloko ya formol te, totekaka biloko ya mboka. Donc soki oza na posa ozala na makila bien, na nzoto ya bien, na santé ya bien, kotaka wenze ya Polo, olia kitoko. D'accord, yango wana bandeko wana obini ndakala baluba wapi yango? Toza mpe na ndakala kwa. Ndakala mpe ezali. Mobali ya solosolo aliaka ndakala. Aliaka ndakala esala nini? Etemisa bopikiliki bwa bokungu. Aza mpena mobali abota bana ebele. Aza mobali ake mosala alalaka kongi te. Aliaka biloko ya freshi. Baformole ezobebisa mibali, totika formole tozongela bokoko. Ezali bongo. Merci bando, tozo continue awa na wenze ya Apollo ndenge tozali awa na Montreal, tozokenda awa, tozali awa kaka na wenze awa ya Apollo awa, omoni makambo ya kitoko ndenge ezali mpe kotambola awa na kati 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 mpenza mpenza ya wenze ya Apollo. Bamone bandeko balobi ete biloko ya bio nde evandi awa, Il faut kolia bio, ezalaka mpenza mpenza kitoko mingi. Yango tozali awa na mama. Mbote mama na ngai, panza lisolo, boni kuna? Ah, papa. Ah, balobi ah nde wenza Polo kolia biloko ya bio. Eh, biloko ya bio eza awa yaya, nyonso koluka ezali. Ah, eh. Lokwa nini na nini? Amekana koloba bandeko bakolanda. Mbinzo, mayebo, mbisi, nyonso ezali. Ah, balobi awa bino awa mama Polo awa bomoni batata bokoyemba nzembo, soki omoni tata na kecha alali na ndako e aza na mpiaka, keba na God. Ete tata koyiba obe mbongo. Batata bayiba mbongo bazali. Bazali? Bayibaka pe te bazali. Ah. Eh. Mama nanga, mekano koloba awa na wenza Polo tokozwa biloko ya bio, ezali nango kitoko, kozwa mpe ebele ebele mingi. Eh, ezali nyonso, ezali bambisa mai, ezali mbisa mai, donc mayebo, mbinzo, donc biloko ebele nyonso kokuta yango awa. Ah, d'accord, merci beaucoup. Merci bandeko balandi ya biso podcast television, tozotanga mama. Mbote mama ya mwa liloba. Merci mingi papa. Ah, biso toza na wenze ya Polo. Wenze ya Polo ah, eza wenze ya bio, biloko nyonso ya fresh, ya naturel okokuta. Toza na lokese, toza na mbisi ya mai, toza na koba, toza na mayebo, toza na mbinzo, toza na gene ya bien ya Équateur, ozwi nzete ya bololo, bolojwa, toza na ketu nyonso. Bino nde bato nde bwali kobebisa mibali ya bato. Tozobongisa nde mibali, tobebisa bango te, tosembolisa mokongo. Ah, kosembolisa mokongo wana ekoluka be makambo mosusu. Makambo mosusu te, ezalaka esengo ya tata na mama. Merci bandeko wana bomoni tata yo mpe mwa témoin okoki koloba awa na wenza Apollo. Nga mpe naza client, naye kosomba agene, naye kosomba 25 litre ya gene awa. Koto kitoko, moyen eza te. Non, seke awa elengelengi, tata asepeli, mama asepeli. Wana toujours moyen eza te, nde nazokende lelo bakobomana kuna na Lotendeli. Do bana Lokende bakobomana. Lelo moyen eza te. Lelo milingi ezomata, putulu ezokita. Nazokita kuna, moyen eza te oncle, lelo Lotendeli bakokufa. Kitoko bandeko balandi ya biso podcast télévision, tozali awa ya Apollo Montréal. Sunga sunga, nabosani te, ah, Okoka Moïse, commandant Okoka Moïse, tozali na ye na commandant Boteli Masala, bakomanda ya kitoko bali wana. Balobi ete motetela be ya solosolo na kati ya Apollo, motete akolandela makambo ya kitoko na kuna. Balobi ete kuna mpe bokulaka losako, bokulaka ya solosolo azali. Tozo continue. Mbote mama na nga, losako. Mbote, losako na Ah, balobi nini kuna na bangala? Wali mongala? Na mongala Équateur. Mongala Équateur, mekana kolobela biso awa toza na wenza ya Polo, kaka biloko ya bangalo nde moto ekokanga mobali ndako te? Eyaka biloko wana ekokanga nde mibali ya bato bakima ndako. Toa bambisa kokauka, makayabu, mayebo, mbinzo, toa na biloko nyonso ezoke poto, eza epa biso bamama ya Polo. Donc bino nde bamama ya poto. Biso. Zono obesa mama, bandeko bamona mama ya poto yeyo, biloko ya kitoko ozoteka ezali bebongo. Naoteka gene, mbinzo, mayebo, ndakala, mbika, Ezali bebongo. Toya bongo. Okoloba nini na bandeko bakolanda biso mpo na biloko awa ya bio awa ezali awa na kati ya wenza Polo? Koloba nini na bandeko nyonso bazali awa? Bandeko na biso nyonso, toya na kati ya Polo, toyoteka biloko ezokimisa ba antiformone neti mbinzo, mayebo, mbika, bandakala, bamakayabu, mbisa kokauka wana antiformol. Totekaka biloko ya kitoko, biso bamama ya Polo. Ah, kitoko, merci. Bamama Polo bazali awa. Mama nani? Mama Lisi Molwa. Mama Lisi Molwa, vraiment na monoko Molwa. Ehe, maya bumba nasu ate nzawe. Ate nzawe. Mwamu. Esili bamama wa kitoko awa, tozali awa na bamama awa ya Apollo. Bandeko bomoni ete koteka kitoko, vente kitoko, kolia biloko ya bio ezali mpenza mpenza kitoko mpe elengi. Mbote mama na ngai, losako. Mbote, boni mama awa? Boni ya mama, bozali be malamu? Boza kitoko. Ah, balobi ete awa. Awa ezali wenze awa ya kitoko kolia biloko ya bio, wenze ya malamu mingimingi. Tozali awa na kati ya wenze ya Polo ya bomoni ete biloko ya kitoko awa ezali moko ya lokoki kosunga kozwa bandeko bamona. Bomoni ete mbisi ya kitoko, bomoni ete awa awa ezali mosuni nini awa bandeko bino mo bomoni tozali awa mpenza mpenza na kati ya wenze ya Polo. Mama na ngai, oyo boye mosuni nini o? Mekana koyebisa biso bandeko bakolanda. Oui, oui. Bakomona te, mekaka koloba awa bazwi mosuni oyo bandeko bamona oyo mosuni. Oyo eza nguma. Oh, nguma nde nayoka be nguma yango. Ah, boye sikoyo nguma oyo botie bie combien? Eza ya ba 20 000, ba 25 000 eza wana. Ah, seke wana eza be mosuni mosuni. Mosuni na mosuni akolia bien yango wana. Balobi ete biloko ya bio bio awa na wenza ya Apollo, balobi ete makambo ya kitoko ezali awa. Mais tomoni awa pe nini? Oyo be kwanga, yaya boni? Kwanga. Oh, kwanga. Kwanga yango ewuti be wapi? Maluku. Euti Maluku. Komba kwango nini? Into. Ah, oyo nde into. Ezalaka kitoko eh? Merci. Bandeko wana bomoni awa na wenza Apollo biloko ezali ebele. Montréal zwa awa bomoni mbisi ezali wana, bandeko bali koteka makambo mpenza mpenza ya malamu mingi ndenge ezali ndenge eza kokende. Tozali awa na kati vraiment vraiment ya wenze ya Apollo wana bomoni ete tokotambola kotalisaka bino te biloko ya bio ezali mpenza mpenza malamu ndenge ete bali kolia. Mama mwa mbote mbote mama na ngai, bwali be malamu awa bokotala kitoko toye awa wenze tomoni awa biloko ya bio bato bakoliaka mpo na nzoto ezala kitoko mpe elengi ezali bongo te. Ezali bongo mama na ngai. Mama na ngai mwa liloba awa toye awa be na mesa mama bandeko ba diaspora tu bokolanda bomoni mesa ya mama biloko ezali. Mbote mama boboto yo mpe wali be mwana mama. Natia mikolo te na monoko te. Olobi? Natia mikolo na monoko te, elobaka koloba. Ok. Merci beaucoup mama nanga. Mekano koloba wa oyo eza wenze ya Polo, bato bali koteka awa nde biloko ya bio. Bateka biloko ya kitoko. Biloko ya mbisi ya kitoko oyo bato bazolia. Biloko ya kitoko bato bazolia, mpo biloko ya fomo ezopesa bato maladi. Oyo nde toateka biloko ya kitoko te, bato balia baza nzoto makasi nde bato ya mboka bazali. Mais sikoyo bato bandeko ebele balobi biloko yango ya bio ezalaka mwa motuya mingi, eza cher, yango bato moye basomba ezali te. Eza te, eza talo te, ezalaka periode ya mbisi. Soki kuna ebale mbisi ekufi, awa ekiti, so tosomaka na talo. Soki mpe mbisi ekiti kuna talo, bato ya mboka bakiti talo, so mpe tosomi na moins cher. Tobandaka bana 10 000 ti ebala 5 000, 10 000, nani 20 000, 30 000, 50 000, eza talo te. Yango wana kuna 5 000, 5 000, awa mpe totie 20 000, 20 000, totie mpe kuna. Donc mopiko 20 000, 20 000. Mopiko 20 000. Mopiko 20 000, 10 000, 5 000. Eyali mpe beleko bandeko moko eyali zwa nanu zwa nanu ndenge mama alobi mopiko ya 20 000 babi ba mbisi ya sika. Oyo eza mbisi ya moto moko. Ya sika moto moko te, ezaka mbisi ya sika. Ya sika. Bandeko bomoni ete kolia biloko ya bio ezali mpenza mpenza kitoko mingi, ezali mpenza malamu mingi, eza kosunga mpo na sante na biso ezala mpenza mpenza kitoko. Balobi ete toboyi makambo ya biloko ya bio. Oui mama na nga. Kusala mama loba bandeko bayo. Tosepeli yo. Bonjour papa. Losako mama na ngai, boni kuna? Elinga to nzoto mabe. Papa. Kusala kusa kusa loba. Nasepeli na yo na ndenge oye otuni biso ba question. Question na eza nini? Eloko nini okiti awa? Role nini ozo jouer mpo na kopose biso ba question mpo to répondre? Eza nini? Merci mama na ngai, oyo eza ya biso podcast télévision, nga bino chef Nzamba Nzamba. Oyebi ngai? Oyebi ngai? Nalandaka yo très bien. Olandaka nga très bien. Mabi na bokoko ndenge olakisaka nyonso. Nalandaka yo. Ok. Merci beaucoup mama. Ya biso podcast télévision tokiti awa na kati ya wenze ya Polo. Balobi ete wenze ya Polo batiaka biloko kaka ya bio, mais biloko ya vivre frais ezalaka be te. Yango tokiti bana mboka, bana bankoko bamona biloko oyo. Okoki koyebisa bango biloko oyo eza kosala be nini na kati ya sante, ezosala be nini na kati ya nzoto. Mpona tokomona mosuni mosusu ezali awa, okomona ewumela ete mpe eza kaka il faut mpe kaka kolia yango. Avant napesa detail ya biloko papa na ngai, eloko ya liboso omoni bana oyo batelemi wana. Zwa, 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 zwa bango, zwa bango Montréal. Batelemi wana. Simba, simba, simba mikobeta mwa mbela na naobeta mwa mbela epai ya bakonzi na biso ya mboka. Na ntango ya Mobutu ezalaki avoya na Kinshasa, il faut oyeba esika nini okoki koya kovanda, mosala nini osalaka. Mais na ntango ya lelo eza esu bongo te. Papa na nga tozo souffrir makasi na bana oyo omoni oyo bazo. Sala biso mabe, moto akowuta na ndako aye kosomba mbisi, soki aye awa ayebisi ye mbisi wana bapakoli mafuta, kosomba te mbisi wana batie mbondo, bosomba te, batie cirage, badécourager bato. Bafungola usine na bango na OCC, moyen basombela biso biloko eza te, moyen basombela biso biloko eza te. Papa, nasilisi te, tozobeta mbela na bakonzi ya mboka baarrêter nano bamongo, batikala koya lisusu. Mwana moke ya 12 ans, 13 ans azoya kosala likuwa mpo na nini? Bazoya konyokola biso au lieu que tozala bomoko na bango, bazosouffrir biso. Et puis eloko nayebi biso, mbisi oyo biso totekaka, totekaka mbisi ya bien, mbisi oyo eza nango talo nyonso ezali oyo kolinga kolia olie ebani banda 5000 ti likolo. Bamipiko oye osombi, soki osombi ebele, tokodiscuter. Eloko tosepeli na yo, papa na ngai, ndenge okiti oye kotuna biso ndenge nini tozoteka. Yo moko otali bambisi ndenge tozoteke, omoni yango, okuti yango. Tala mbisi ya 100 000, tala mbisi ya 50 000, tala eh? Mbisi ya 100 000, omoni ba mbisi ya 100 000 oyo kutu okokakola, okosuka ba 80, ba 90, eh, okosomba prix wana te. Baoyo oyo wana nadini ya kopesanga mbisi oyo wana 50 50 ekomonana parce que aye na zami, aye na wenze oyo boye. Papa journaliste, etala oyo boye mpe 50. Eloko mosusu nini bolingi kotuna so epa na nga mpona répondre? Ndeko, bomoni mama asimbi mbisi wana nyonso tu oyo eyali be 100 000, mama asimbi wana 50 000. Bomoni ete bamama balobi ete bali kosala mosala kitoko malamu, mais balobi mpe bana mpe bali be kodéranger bango, bakozwa be baclient, bakokende kuna, moyen basunga nini ezali te. Bana, bandeko, bobongisa, bolemisela bamama, bosalaka be bongo te. Yango wana, bandeko, tozotambola, tozali awa na bino. Olobi mama? Taxe tozofuta, tosomba mpe bamesa awa, mais tozoteka bien te likolo ya bano. Bana oyo bango basalaka eloko moko te. Mbongo na biso ekendeke na hotel de ville, mais eloko bana oyo baosala biso tozokoka te. Bakonzi bazwela biso mesure ya bano. Nalobi na Merci beaucoup, bandeko. Wana bomoni ete ya biso podcast télévision, tozali awa na bino, toza na bino elongo, tozo bino tozali, bomoni bino bozali bajeunes ya esika awa. Bonjour, bonjour, bonjour papa. Awa toza na Polo, na libonga mbi na mbisi. Biso tozala kope nazo depuis bomwana, depuis 2010, depuis bamama bandolo. Commission ezangaka na libongo te. Bama libongo, ata na zandu, ata na poto, commission ezalaka kaka. Bama libongo oyo balingaka biso te, bango balingaka biso te. Baporter ya mbisi toyibaka te. Bango nyonso toye na kilia wana, bamiyibi wana, bamiyibi kofinga biso. Toluka te, tokoyiba wapi? Mosala emonana te, mosala kaka bambangu. Ata demi nanga atie na poche, ntina aluka mbongo awa. Biso bamiyibi, bana bayibaka, bana mais toyibaka te. Mama, baleli babi bino bana boali kotungisa bango, bolembisa bango te. Bozotungisa bango mpo na nini? Tozotungisa bango te. Biso ata na États-Unis toluka mosala nde eza. Nanu kuna tala na matata. Akoleisa biso te. Yo uti wapi? Bwende naye koluka, nasomba biloko na ngai, nazonga na kosala kicommerce ya boyinga. Naluka abebisela ngai réputation yanga moyibi kuluna. Nayibi ye nini po azoteka biloko na ye yango na mesa? Yango oyo, ata na poto yango oyo. Toyala na États-Unis, ayebi ngai, mbongo na ngai bompaka numéro 1. Yo nde numéro 1 libongo? Libongo ba numéro 1 na baporte, numéro 1 ngai ya bompaka. Nazoloba, kamera ezomona ngai. Nalobi boye, ata na poto, ata États-Unis, ata Canada, ata Belgique, ata partout, commission eyebani partout. Bana poto bayebi biso bien, président ayebi biso bien. Commission awa te, bango bayini biso, toyibela bango nini? Tobomela bango nini? Mama alobi nini? Alobi nini mama? Mama olobi nini? Ngai nalinga pesa no réponse. Mama, olobi nini? Elongi moto aoloba wana, omoni elongi ya moto ya malonga. Aza kuluna na butu, asali kuluna na moi aye na libongo. Ozoyoka? Tolinganaka na libongo oyo te. Ela libongo omoni bango, yoka yoka, ozoyeba koloba te. Bango siko baboyi biso osala nini? Tosala kopi na biso ya komema nako kikomisio na kiporter yango nde bango bazoboya. Balingi ke biso kokoma bakuluna lokola bana na bango nde bakataka bato basaki kuna. Biso osalaka te, totika bamboka toyaka nde koluka. Toza na basi na bana, bango bateka babiloko na bango, toboyi te. Nani yango, nani yango bayibi ye ata mbisi awa mpo na biso? Bamama balobi boye: bino boali kotungisa bango. Soki baclient baye, bozwi baclient, bokosi bo bino te, oyo mbisi batia cirage. Omoni bango, soki biso so tozwi client, so toleka na client, omona sikoyo bango so bayebi bafinga biso ke bamiyibi. Yango wana ke so biso mpe tozwi mpe na poule na bango, yango biso oyebisa bango ke bakolo biloko awa baza te. Oyoka, mpo bango bafingaka biso miyibi. Kasi yango wana, yango ke biso oboyi ke tosala kikuluna, tosimba machette lokola bana na bango. Biso omemaka nde komema ata président yo moko ozomona. Bino sikoyo bamama balobi boye, bandeko nazoloba. Nani yo, musicien Paka Juma? Nga musicien Paka Juma. Oyembaka nini? Nazoloba. Oyembaka nini? Nabetaka badécalé. Décalé nini obetaka? Nabeta badécalé, eza nango ebele. Ke otala yango na studio, okuta yango ebele. Lokola nini? Lokola ni yemba na Lokola badécalé na biso. Yemba na otano, yemba, yemba no yemba, yemba. Instrumental eza te. Zela, zela. Eza tala kuna, yemba. Eza calibre papa chéri pia na katale ya bompaka nzungu ya mafami. Eza nenga to na polo. Yotala, mama bazofinga bana mike na mboka na biso. Soluka mbongo talanga ya libala na balabala, bozosala eloko te. Bazosa fulufulu na balabala, bazosala eloko te. Tozomona mpasi na mboka, tozodébrouiller, mosala eza te. Botika kofinga bana baninga mama, mpona bana mibali na kati ya ndako mama, botika bongo mama. Eza toloba nde nzembo na ngai nazoyemba, baprésident bayoka likambo na oloba. Papa, mosala eza te papa, ezangani libongo batiki papa, ezangi mosala eza te, naza moyibi te papa. Merci beaucoup bama, merci bama. Balobi tala, kozala bamama bien, bozala bamama bien, eza lipamboli. Soki mama soki asaki eloko ya mabe kozwa bino, omoni moboti ya moninga ali be moboti na yo, ezali bongo no. Boso il faut botosaka bamama, boluka moye. Bino bokofinga babêtises. Mama olobi nini? Olobi nini mama? Bafinga biso liboro, bafingi biso bandoki. Bana ozomona bango bana mabe. Ntango tozalaki koteka banda kala, Strabak ezalaki makambo oyo ezalaki te. Et puis bana na âge oyo, leta azwaki mobeko te, bana boye, soki bamoni bana boye, bakokanga ye. Bango so bamoni bino bamama, baofinga bino babêtises. Bazofinga biso, bafingaka. Soki bazwi bato kuna, omoni bato bayaka kosomba biloko, bazozangisa bango kimia. Bakokende na bato wana basalaka complot kuna, bakende bazwi mbisi. Omoni mbisi ya boye te yaya, mbisi ya lokola ya 100 000 eh. Bakokende kuna eh, bazotekela bato mbisi boye ya 200 000. Bato wana, bamama wana, so basombi kuna, bayaka a babandi kolela. Nazoloba bosembo na Nzambe oyo ngai nabondelaka, bana wana yo ozomona bango. Merci bandeko wana. Bomoni toza na bino awa, toza na libongo ya Apollo. Bomoni ete ndenge ete bamama ndenge baleli mpona bandeko. Mama, mwa liloba, mama alinga bakisa liloba. Merci papa journaliste. Napesi nao merci na président de la République, papa Félix Antoine Tshisekedi. Napesi ye merci mpo na nini? Atie baécole ofele, maternité ofele. Totikala kozwa grâce na mboka te. Kongo ebandi kozwa délivrance à cause na ye. Mais eloko moko na osenga na ye, asala mwa service moko boye ya organisation. Ndenge bajeune garçon bazotambola tambola boye, vraiment eza désordre, hein? Eza mal organisé. Donc service moko ezala, balukela bango misala, bamécanique, tout ça, tout ça, basalaka. C'est ça, eza vraiment malamu. Eloko nasengi yango wana. Merci beaucoup bandeko wana. Wana toza na bino wana, bomoni ete bamama bazali, bama balobi bino bozofinga bango, bino bozofinga bamama bêtise. Mpo na nini bozofinga bamama? Ofingi bango bêtise te, bango baza bamama oyo baboti biso. Omona sio jamais to yoka nanu, jamais biso okofinga bango. Mabeke mabeke ya bamare mosusu. Baza non éduqué, atiki mwana na ye kuna ni kofinga ye, akopesa machete banokata bato. Bamosusu baza ya mabe na bamosusu lokwa mere auti oloba bien no balukela biso nde mosala omona so mosala ezwami eske nayo koya kotalama. Omoni bino boderange bamama, botika biloko wana. Merci bandeko wana. Bomoni tozali awa, bomoni toza na wenze ya Polo. Bomoni ete ndenge bamama bali koteka, mais bandeko mibali bali kobomela nde bamama marché. Bamama baleli, bozobomela bango mpe bamarché. Botika bongo, eyali mpenza mpenza kitoko te. Ezali wana, oui. Eza boye, excuse moi président, eza boye, omoni na mosala, tous les mutu oyo asala mosala alia na place na asala mosala. Même mutu oyo asala na chantier, même mutu oyo asala na sep, même mutu oyo asala na Onatra, alia toujours place aosala. Bamama na biso oyo tosolola na bango kitoko, mais biso na bango eloko bobisa biso ezaka incompréhension. Incompréhension eza ya nini? Ntango ngai naye na yo, ovandi na mesa, ngai naye na client, mbisi eza bongo, toteki boye ba ma mère na ngai mwa demi na ngai likolo wana, il faut pesa ngai mama na boyo opesa ese na osani. Omoni so biloko yango ezobomisa biso. Oyebike bino bozonga bwende. Biso ozonga bwende. Bozonga bwende. Mais gouvernement esala biso organisation, tozonga na biso kasi. Bon, si ndenge bino boyaki, gouvernement ezalaki awa. Gouvernement yo moto ebengisaki bino. Gouvernement ebengisa biso te, parce que tomonaki tobike kuna eza capitale mboka na biso moko RDC. Tokende, tokende obundana, toluka bosolo na biso. Bamama, bato balobi bino nde bozombrie bango. Bozonga bwende, botika bango ale. Biso bango toutaka bwende, toutaka bwende, biso na bango toutaka bwende, touta bwende. Eza ngai mwana bebe Isaac Njolo Ntama Boseke Luka, mwana bwende, mwana Ikoto. Koma molai boye. Ngai nde mutu nazoloba. Biso na bamama tozala na likambo te. Bamama tozokufela kaka incompréhension. Nakoya na client na ngai, nauti atiela ngai likwa eza te. Yango wana eloko tokufelaka kaka yango wana. Mais naza musicien, nakoyemba mpe mwa moke mpe mpo na boyoka ngai mpe mwana. Yemba kasi, yemba. Bon, ok, ça va. Bandeko balandi ya podika, yemba ngo na kibwende. Eyoma losenge na mama ke, eyoma losenge bamama moino, eyoma losenge ye. Bon, mpona bagouvernement ya biso ya Congo, ezanga mwana liseke fula nde nazoloba. Biso na bamama na biso likambo eza te. Botalanga mpe mwana mongala naa na problème te. Commission ezalaka ntina poto awa biso. Zela, excuse, zela, ngai alobi boye. Yo olobi mingi. Te, zela. Ah oui, olobi nini mama na ngai? Liloba nde olobi nini? Olobi nini? Olobi nini mama na ngai? Bake mosala soda, bake mosala soda. Biso oza na problème na bango te. Batelema na coin e bazwi client. Client aza na besoin ata ya biloko, ye apréféré azwa client, amema ye na se mpo ake kokosa ye eloko na oteka. Exemple, 30 000, ye soki aye na client, ngai na osukisa 30 000. Soki aye na client, ifo natia yango 50 000 mpo ye azwa 20 000. Wana eza moyibi to moyibi te? Sikoyo mpo na yo pa journaliste, eza malamu? Eza malamu, ça va. Boyebisa gouvernement aya kozwa bango bake mosala soda. Merci beaucoup, merci beaucoup. Note, bolobi mingi, bolobi. Botika mbela sala mosala na ngai bino. Oui, bandeko, tozocontinue, mosala ezali awa. Bandeko, tozokende. Note, bolobi mingi. Kokanga ye sikoyo. Loba, loba, loba. Tosali boye, commission oyo tosala oyo, toyiba masa bolongwa boye, toyibaka te, toluka na pasi na kiporter. Commission eza partout, même na poto bayebi yango. Bamama wenze oyo tokutaka bango bamitema mabe, bamama malamu mpe bazali. Toyibaka te, toluka mbongo na pasi. Commission eza partout, ekóma na libongo kosima bana bato na banzoto ya mibali, koboma bana bato. Mpona yango bana basimi na nzoto. Bamama ya wenze oyo. Basimi na nzoto mibali. Basimaka biso na nzoto ya mibali, koboma biso te. Eza bongo, commission eza partout, même na poto bayebi yango. Toa mpe miyibi te. Filaki oyo na nzoto mibali. Kofina mabinzi na nga bongo. Yango wana bango baza bamère na biso. biso. Omona sikoyo tokozwana na bango te, bango bazala yoka, bango bazala na place na bango, biso mpe tozala na place biso. Ngai aza mwana ya chef coutumier, yoka yoka na boka boro ya coutume na biso, zela ya biso ya mabele. Yoka, naosamusa papa, yo olobi. Bango baza bempoli, baza baleki na biso, balingi biso toteka te, kaka bango bakima bakila ya se bateka. Baza bana mongo, ba bandeko na biso, baza bempoli, kofinga bamama, kobeta bamama bango bana ya botosi na mutu te. Ata yo soki olataki bilembo oyo te, bakomake yo, babeti yo, babangaka moto te. Merci, merci, merci. Ah, merci beaucoup bandeko wana. Bomoni kaka tozo continuer na wenze ya Polo Montréal. Okoki kozwa biloko ya kitoko a mpenza mpenza. Eyali wenze kitoko ya bio, wenze oyo bamama bakoteka, me bamama bakolela makambo ebele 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 ndenge eza koleka. Ndenge totoki kotambola, bomoni be wenze awa ezali biloko mpenza mpenza. Tozo Polo, biloko ya kitoko, mama, bambisa ya kitoko eyali be kongala. Mama nanga, eza bongo te? Bongo papa. Eza bongo? Eza bongo. Bandeko ebele balobi no te, bambisi ya malamu nde ezali awa na wenze ya Polo. Ala Polo nde mbisi ya kitoko eyali. Totekaka bien, tozalaka bien. Basi bautaka Maluku, bautaka wapi, totekaka awa. D'accord. Mama nanga, olobi nini awa? Biso toutaka Maluku, tolamukaka 1h20, 2h, 4h juste tozali awa. Biso atali na silisi ah, mbisa kitoko. Balobi mbisa kitoko wana wenza Polo, mais bana bajeune bali kotungisa be bamama, moye basala mosala. Biso bango batika bamboka na bango, baya awa mpo na biso. Bamama wana bateka boye boye, miyibi bazoyiba bamama biloko. Mama akosomba biloko, amemisi ye, ayibi. Bakosa bango bavoyageur, voyageur akomaka te, voyageur asukaka na Maluku. Biso tosombi, toye nango. A bano miyibi lokola ya kindoki, wenze ekoma kufa likolo na bango, koyiba, kokosa biso bamakambo. Bamama na baza boye na boye, lukuta na monoko. Ale bango bazolanda bango, baesikokaka bango. Merci beaucoup, merci bandeko balandi ya biso Podika Télévision. Bomoni ete totalisi bino wenze kitoko ya Polo wana, ete bomoni manaka na biso ekomi mpenza mpenza na suka. Ngai bino chef Nzamba Nzamba, bolandaka ngai, bokommente, bopartage. Wenze ya kitoko ezali Montréal, okoki kolakisa ye. Bomoni ndenge totamboli, bomoni bambisi ya kitoko, wenze nde etandami awa, babiloko ya kitoko naturel, okolia mpe nzoto nde kozala malamu, okozala mpenza mpenza kitoko. Oyo eza wenze ya Polo. Soki okiti, kokende kosomba te, babenda yo te. Tuna na bamama bazali awa, batata bazali awa, okosomba biloko na yo be malamu mingi mpe ozwi kitoko. Merci bana mambre, botika malamu, kimia botami nde biso yango tokuta ebe mbala nsima. Babaye. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, me kondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani.